Nzambe ya lola, Nzambe ya bikamwa, Nzambe ya Abraham, Nzambe ya Jacob, Nzambe ya Isaac. Nkolo na bilaka, Nkolo na bikamwa, Papa topesi yo lisusu matondi na tango oyo mpo ete yo nde ozali moyengameni. Nkolo naza nani mpo ete natelema liboso ya ba mama na tongo ya lelo nga mwasi ya masumu ngai mwasi ya pamba. Nzambe nakiti mpo ete yo omata kati na esika oyo Nkolo. Yesu monoko ezala ya ngai kasi maloba kowuta epai na yo Père de gloire. Lokumu na pesi epai na yo masanjoli au nom puissant de Jesus-Christ. Yahweh ba pensee nionso ekoki ko voyager kati na esika oyo Nzambe zongisa yango na kati ya ligne oyo nom de Jesus. Presence na yo e regner. Papa zala Nzambe likolo na nionso fungola matoyi na biso na molimo pe misu na biso oyo emonaka pe dispose mitema na biso na kombo na Yesu oyo azali mobateli malamu. Amen ba mama. Lelo tozali na mokanda ya ba nzembo 118 tozobanda yango na verset 17 ti na 20. Alleluia ba mama. Chapitre ya suka elobi na biso oyo ezali ndako ya Yawe mpo ete bato na bosembo bakotelaka na ndako na esika na yango na porte ya lokumu na porte ya Yawe. Balingami tozomona awa roi David azali ko declarer alobi ke yo nde Yahweh mutu olongisaka bato na yo ba oyo bazali kolela ba oyo basuki po ete bible elobi na biso ke bino nionso oyo bolembi boza fatigue boya epai na ngai ngai Yahweh nakopesa bino kimia na Matthieu 11 na verset 28 balingami pardon roi david ntango nyonso abandaki kosuka balingami abandaki kobelela yawe mpo na atondisa ye makasi apesa ye makasi azongisa ye na nzela balingami Temi na biso ezali nionso ekufa ekozonga na bomoi. Alleluia! Eloko na yo nionso oyo yo oyebi esi ekufa, ba mama lelo tozala na kondima ke ekozonga na bomoi. Nionso oyo satana ayiba biso, tozala na kondima ke tokobotola yango. Balingami totangaka mingi mokanda ya Esther, Amana na Mardochee, eza merveilleux histoire ya Esther. Balingami tango tozali kopusana liboso na Nzambe, esengeli tozalaka destine ke eloko oyo ekokufa te ekozonga na bomoi, ke ndenge nabungisi eloko na ngai songolo mpakala, eloko oyo esika ekeyi fo ezonga na maboko na ngai au nom de Jesus. Amen ba mama. Nionso ekufa ekozonga na bomoi balingami. Bayiba yo lipamboli ya ndenge nini? Peut-etre bayiba yo sante, peut-etre bayiba yo libala, peut-etre bayiba yo mosala, peut-etre ba mama bayiba yo mokanda. Peut-etre na kati na libota na yo bana bazali na problème songolo mpakala, diable atia mitambo bisika nionso. Balingami toza capable ya ko recuperer oyo ya biso oyo satana ayiba. Amen. Kufa ya ndenge nini yango balingami biso tokufa? Yawe akotelemisaka mopanga mokolo na mokolo mpo na mabota na biso. Kufa ya ndenge nini balingami biso tokufa? Eloko nini tobungisa? Tobungisa bomoi na biso? Tobungisa vie chretienne na biso? Awa roi David azoloba na biso ke misala na yo nakosala yango mpo ete ngai David nakokufa te kino nakosala misala na yo. Balingami, Tozali na se ya moi oyo. Nzambe azali komona biso mpe Nzambe ayokaka biso mokolo na mokolo. Elaka oyo yo kopesa Nzambe, yango mpe elaka oyo Nzambe akoyoka yo. Mutu oyo asengaka epai na Nzambe na ndenge esengeli Nzambe abwakaka ye te. Aleluya ba mama. Bokanisa te ke Davidi, ndenge Nzambe akendaki kolongola ye na ndako ya bameme, esika abandaki kolesa bameme. Balingami, toyebi histoire ya David. Tokanisa te ke mikakatano na David esilaki. Mikakatano ebandaki kolanda ye bisika nyonso ye azalaki kokende. Balingami, be, eh, eh, chapitre oyo ya Psaume ezalaka livre moko oyo ekomisaka moto na kati ya dimension ya kondimela Nzambe. Haleluya! Mpo ete ezali na maloba kitoko, ezali na declaration moko oyo ezali ya makasi oyo roi David asalaki. Balingami, alobi ke ngai nakokufa te kino nakosala misala na yo ya kokamwa. Balingami, bosala lecture vraiment très bien. Nakokufa te kino nga na okotombola mopanga na libota na ngai. Nakokufa te soki biloko nyonso ekufa ezongi na bomoi te. Nakokufa te soki nyonso ya ngai nazwi yango te. Nakokufa te soki bana na ngai babali te. Aleluya bamama. Tozalaka vraiment na molende ntango tozali kotombola, ntango tozali kotombola makomi, ntango tozali kopusana liboso na Nzambe, topesaka Nzambe wana elaka. Balingami, tozomona promesse ya mama ya Samson ewutaki na Nzambe, me promesse ya Ana, balingami, ewutaki epai na ye moko Ana. Ezalaki biloko mibale different. Haleluya. Yango wana kati na bunzambe, balingami, toza na droit ya kosenga papa na biso. Orefuser vraiment liwa, orefuser vraiment pasi na ntango ekoti na kati ya ndako na yo. Balingami, pasi ntango ekoti na kati ya ndako na yo, refuse yango nom de Jésus. Koadorer pasi te, koadorer maladie te. Olobako maladie na ngai, estomac na ngai, tension na ngai, balingami, eza ya yo te. Fo ekite na nkombo na Yesu Masiya, mpo ete yo ozali nano na mosala ya monene oyo okoki kosala na kati na ndako na Nzambe. Haleluya. Balingami, tobondelaka Nzambe wana, toyebisaka Nzambe Nkolo na kokamwa, mpo ete liwa ezali kaka liwa te ke moto alali na cercueil bake kokunda ye. Materiellement moto akoki kozala akufa, moralement moto akoki kozala akufa, physiquement, balingami, moto akoki kozala sa akufa, spirituellement, surtout soki okufa spirituellement, ekozala pasi mingi, balingami. Yango wana, ata okomprendaka nanu makambo na Nzambe te, tangaka mingi Psaume. Na sire tomonaka psaume oyo tozali kotanga yango mingi na kati ya ligne na baeglize. Psaume oyo ezalaka mpasi mpo na basali na Nzambe bateye yango. Aleluya bamama. Nayebisa bino ke sekele ya basali na Nzambe ebombami na libondeli ya David. Soki nakufa na maloba, balingami, Nzambe tombola ngai spirituellement. Liwa ya ndenge nini, balingami, biso tokufa? Liwa ya mabota, liwa ya finance, liwa materiel, liwa physique, morale, balingami. To tozali bato na milangwa, biloko oyo Nzambe asepelaka nango te. Tokufa na songisongi, balingami. Ezali na moto mosusu, soki nanu asali songisongi te, motema na ye ekobonga te. Balingami, koloka ezali na bandenge ebele. Peut-être tozali ya kokufa na lolenge ebele. Balingami, tosenga Nzambe wana azongisa biso na bomoi. Haleluya. Roi David alobi: ngai nakokufa te kino ngai nakopanza sango malamu, sango ya misala na yo, sango ya lisekwa. Balingami, mwana na mpata ayaki kos'incarner, oyo ayaki kolata nzoto na biso ya masumu. Olobi vraiment ke ngai Makiese nazwi ekatelo, nakokufa te. Misala yo opesi ngai ya bavevi, nanu nasali yango te. Sango malamu, nanu nateyi yango te. Halleluya. Balingami, tozalaka na destination. Oyebisi Nzambe ke mosala na yo nano nasali yango te, ndako oyo natongaka nano esili te, bana na nga nano nabokoli bango te. Balingami, tozalaka destiné ndenge Ester azalaki destiné. Halleluya. Ndenge Ruth azalaki destiné. Balingami, Ruth azalaki destine na mokanda ya Riti e balingami na verse 16. Wana Bible ezali koloba na biso kotika ngai te, nakolanda yo esika nyonso yo kokende, mboka na yo ekozala mboka na ngai, esika yo kokufa ngai mpe nakokufa, esika yo kokundama ngai mpe nakokundama. Maloba ya Riti balingami, eske biso mpe toza bongo na nzela na Nzambe? Haleluya bamama. Tokangama na solo balingami mpo ete solo esala nini? Solo eyeba kokangola biso. Ya solo Yawe apesaka mutu etumbu, me na kati na etumbu wana balingami, biso tozala te na kati ya etumbu wana. Etumbu ezwaki veste balingami, biso tozala na kati na etumbu te. Eza pasi okite royaume balingami, ozonga nsima. Haleluya! Mikolo elekaki toyokaki ke baoyo bazali liboso bakoki mpe kozonga nsima na kozanga deso, na, na, koza, na kozanga obeissance. Soki tozo kobeir te, soki tozali kotosa mibeko te balingami, tokoki mpe kozonga nsima na misala na biso na maloba na biso. Aleluya! Yango ozomona moto azalaka na eglise me baporte na ye nyonso ekangama balingami. Roi David alobi na pasi na ngai nyonso ngai nazalaki na yango me otindaki ngai na mboka ya bakufi te. Balingami mpo ete mutu soki akei na mboka ya bakufi ndenge Roi David alobi haleluya na pisome 6 balingami ke na mboka na bakufi nakende kosala nini? Amen. Na mboka na bakufi, soki nakufi nakokende kosala nini? Jonas azali koloba, namonaki porte ya liwa kuna, bibende nyonso, baporte nyonso ezalaki ya kokangama na bibende. Balingami, nakokufa te. Je ne mourrai pas. Refuse. Refuse vraiment pasi. Des fois nga nalobaka Nzambe opesi nga musala oyo nga naza meme pa na ebandeli nano nabandi kosala musala yango te. Bongo nzoto na ngai soki ezali ko deranger nakosala musala na yo ndenge nini? Alleluia ba mama. Yawe afongolela biso baporte ya benediction. Balingami, benediction eza kaka mbongo te, nalobaka yango. Benediction ezali kaka bana te. Benediction eza kaka kozala na ndako ya kitoko te. Balingami, soki tokopambolama na kondima, ezali benediction oyo ekomema biso na mboka na nkembo. Eleki bozwi ya mokili oyo. Mama mi controle maloba na yo ezalaka ndenge nini? Mama mi controle mpo ete kufa ezali lolenge ebele. Kufa ezali kaka te ke bakundi yo oke na cimetière. Balingami ezali na mutu mosusu soki nano alobi mabe ya mutu te motema na ye ekobonga te. Ezali liwa mobimba balingami. Makolo oyo ekendaka pieto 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 pieto. Bible elobi yango balingami. Ezali na biloko sambo oyo Yahweh ayina ekutami na mokanda ya Proverbe 6 à partir ya verset 16 ti 19. Aleluya ba mama. Makolo oyo etambolaka sans permission ya Nzambe, makolo oyo ekendaka pietu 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 pietu, oyo ekende kolobaka kaka mabe ya baninga balingami. Je ne mourrai pas. Zala na liloba na monoko na yo ke Nzambe kangola ngai na mabe oyo nazali na yango. Balingami, mutu na mutu amiyebaka ndenge azali, ndenge toza na se ya moi. Mutu na mutu ayebi etambolili na ye, mutu na mutu ayebi comportement na ye. Balingami, nga Makiese nayebi comportement na nga bien. Alleluia ba mama. Namiyebi soki na gafe nazoyeba ke na gafe fo nasenga bolimbisi na Nzambe mpo ete conscience na nga ezongisaka ngai na kozala mutu. Yango wana soki nakanisi liloba oyo roi David aloba ke tanke nazali nano na bomoi naza na posa kutu nakufa te, nakobika, nakovivre mpo nasala misala ya Nzambe, mpo nasala misala Nzambe apesi ngai na se ya moi oyo mpo na promese na ye ekokisama oyo apesaki, haleluya, na libota ya David. Haleluya bamama. Toyebisa Nzambe wana afungolela biso baporte ya benediction, mpo ete Jesus Christ abengami lupangu balingami. Lupangu oyo efungwamaka mpo na mutu nyonso te, me lupangu oyo ezali bele mpo na baponami oyo ye apona, baoyo bakoki kozala na mosala na ye, bango wana basengeli kokota na lupangu ya Yawe. Misala mabe balingami ezali kufa. Soki ozangi kimia balingami ezali kufa. Me Yesu Masiya azali mopesi kimia ndenge napesaki deja Matthieu 11:28. Balingami totelema tozwa mosala na nzela na Nzambe. Balingami pasi ntango ezali kogangela biso, pasi ntango ezali koyingela biso. Chapitre oyo balingami ezala chapitre na biso oyo ekobikisa bomoi na biso. Haleluya! Soki bobandi yango kobanda na, na, na Psaume 118 na premier verset, bokomona makambo nini ya kitoko oyo elali na kati ya chapitre oyo, oyo ekoki kolendisa moto. Ata ba problème etelemi liboso ya motu na yo balingami, fungola mokanda ya David. Na kati ya mokanda na Nzambe balingami, Nzambe akotalisa yo chapitre oyo yo kobaze na yango, oyo ekopesa yo kimia. Haleluya! Alobi na biso ke tala oyo ezali porte ya ndako ya Yawe. David azali kolakisa biso oyo ezali porte ya ndako ya Yawe, oyo ezali lupangu ya ndako ya Yawe. Nani alingi akota na ndako ya Yawe? Pe nani akoboya kokota na ndako ya Yawe? Balingami, Esther akendaki ti na destination. Esther akendaki ti na destination. Balingami, Esther akomaki, Mardoche akomaki ti na destination balingami. Yango akendaki kozwa lopete oyo ezalaki na mosapi ya mana. Yango wana mana apesaki ye oyo ezalaki motuka na ye ya shere oyo azwaki na misu ya mokonzi, abandaki kotambola na yango. Ekomaki balingami ya mokonzi Mardoche, Muyuda. Aleluya! Yo na ngai mpe soki tokondimela Yawe, balingami, Nzambe akobomba biso, Nzambe akobatela biso. Amen. Alobi ke tala oyo ezali porte ya ndako ya Yawe, porte ya ndako ya Yawe ya kokotela na nzela na bosembo. Alobi ke bato ya bosembo bakotaka kaka na porte oyo. Balingami, ata pasi eleki, okokufa te. Balingami, telema. Ata Nkolo komona te ke Nkolo abosani yo. Nkolo ayebi yo. Bima, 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 bima na mabe, ozwa libikia po ete oyeba kokangolama. Nkolo afongolela yo baporte oyo nyonso ebeba. Nkolo afongolela ngai baporte oyo nyonso ebeba. Na mokanda ya Matthieu, haleluya, na mokanda ya Matthieu 16 balingami, eh, ya Bible ezali koloba na biso ke alaki Pierre akotonga lingomba likolo na ye. Balingami, alaki Pierre bafungula oyo akokangaka na se pa akokanga mpe likolo. Pourquoi pas biso balingami? Nzambe pa alaki biso ndenge alakaki David, ndenge alakaki benediction na David. Ndenge mpe alaki biso. Mpo ete mituna ya David balingami, soki totangi mokanda ya Pisome, tokende komona eyano ya David ezalaki mpe monene balingami, na bapromese oyo Nzambe abandaki kopesa David mpo na libota na ye. Tika ke Mokonzi Yesu apambola biso. Conclusion na biso ezongi, nakokufa te, nakovivre. Haleluya! Mpe tokozwa bomoi ya tango nyonso. Nzambe ya lola apambola biso. Nazongisi parole epai ya mama. Merci mama Jesse, Nzambe apambola yo na libota ba mama. Amen. Amen. Mama tolali eh tolali te ya kitoko na okufa te na kovivre. Alléluia. Na kombo na Yesu. O malamu na Yahweh. Yo ozo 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 ko espérer nini? Yo na nga tozo espérer nini? Tozosenga Nzambe abatela biso mpo na nini? Tozosenga Nzambe abatela biso mpo na kaka bisengo ya mokili. Alléluia. Na bandako, nde mpo na kosomba, nde mpo na kokende mosala. David awa azoloba alingi a vivre mpo apanza sango malamu ya Yahwe. Alors tokoloba, tokoyebisa Nzambe, Yahwe, batela biso na bomoi, garde. kosuivre na kopanza sango malamu ya Yawe. So otali kuna na liboso, azoloba ete loyembo ezali kotoka na bandako ya bayengebene mpo na kokumisa Nzambe oyo akangoli bango. Alo bandeko, tozona kobondela, tozobondela, moto na moto azobondela avec foi. Tosala prière ya foi, oyo ekufa esekwa. Ndeko ya Lazare azoyebisa Yesu asi abebi, mokonzi asi abandi kobeba, aperdaki espoir. Yesu alobi na yo: nayebisaki yo, soko ondimi, okomona monene na Nzambe. Alo mama, likambo wana, ta ozomona bato balobi, bamédecin, bato nyonso bazobaki e tika na yo kaka mpo esi esili nango. Me mokonzi na bakonzi nano alobi te. Tokende kobondela Yawe mpo na ntina bomoi na biso ya bondimi na biso, surtout kondima na biso ezoningana mingi na makambo oyo tozokutana nango na se ya moi oyo. Alo toyei kobondela Nzambe, ye oyo azali résurrection, Jésus Christ abi ye azali résurrection, ye asekwisa oyo ekufa na bondimi na biso, na bomoi na biso, na mabota na biso, na bandako na biso. Mpe totiki liloba oyo toyoki na maboko na Nzambe mpo ete to ewumela kati na biso. Mpe totiki mpe